Bambote na biso bandeko tunangani ni bapapa oya banduki soki baninga kotika te tokokena bango kaka boye. Papa nanda kulembele. Papa nanda kulembele mutaba waniko. Mutaba waniko. Bandeko nanga na tindi bino bo sabone parce que tozo kota live na makambo ya rythme samu na makambo ya ya ndeko na biso oyo azo alinaki ya viole mwana ya mwasi na ye bakani ye na mwana mwasi na ye na kacha voiture na ndako ba waniko na ndako apsala ka mwasi lo kote 11 ans de mariage a faire souffrir mwasi muto ya monine mwana ya mwasi po akende ko sala ye ndeko to banda live peut-être na 19h hour kende deja s'abonner na Africa number 1 officiel TV nazo tela bino deja ni lien wana nazo koma likolo wana nazo tia tableau munene ndeko kende deja ko s'abonner abonaka nao deja s'abonaka nao deja et puis appuyer na cloche ya notification po autant na kokota live bokota bokota mbala moko auto lancer kaka nazo cheka nazo tia na IJK Bébé TV nazo tia na la joie de vivre TV to lancer ango kaka pona 19h 19h30 au plus tard 20h tozana kata live na biso folo loto solula Tocha mayele makamboyo, ifwe sila tolo ngula ba komine, tolo ngula ba chivaler, po ba biso tokuma na ba papa civilize, na ba mama civilize. En tout cas tolo ngula ba chivaler, o ezak ezo leka, na ba tata mousousou ba dingina nou, ko maîtriser rapport sexuel, ba, ba vie sexuelle na bangote, ba yebina nou e, ko encadre vie sexuelle na bangote, biso pe tozalia wa, ba mama inga isa poen kom molobeli ya ba mama, molobeli ya ba papa toyo ko tcha bango na nzela, bo simba bokebi. Monsieur, pourquoi vous savez ce qu'il a fait, monsieur? La vie de la police. La voiture, on a Sonia, papa 60 ans. Tu n'as pas fini avec moi. Va dégrader voiture là. Tu vas donner le sida à ma fille. Tu as changé de coucher avec moi. 11 ans de galère que tu m'as fait vivre. 11 ans de galère que tu m'as fait vivre. Je ne sais pas au courant de tout. Il est même pas comme ça. Des années. Je ne sais pas comment tu te fais, mamie, la cour. Tu crois que je n'étais pas au courant. Nga eloko zo kamusanga elongi nyonso komi mogugu mandefu apembe yango na mandefu pende boya ta suki moko ya pe ya mwindo ozwa penda ba superman o ese gugi wana o ese gaga ba superman ruya oke no kokote ona nzota mwana mke o bundo kite o anyokoli mwaso balobia anyokoli mambo avangie pendant 11 ans bande ko to sola ngona live awa pema bandeko to solo ngona live ba papa ko wole to kena bino ka bona ba preuve à l'appui to so kena bino ka ba pesi mona ba to rendez-vous bandeko boko yo ka li solo mama nangi ko ipe place mo site pa ingalsa.com eh o bo baby na bino yele o tata o mama pesi mona rendez-vous akepe ko zwa 1000 euros a tchena poche bandeko to ki sko li solo bandeko kota ka live to si sa nyo soate Eza pasi pe mawa. Eza pasi tozo sekate me pasi. Mama oya nyokwa mi. Ninya salite pona mobali yoyo. Ninya salite. Ah papa. Eza pasi Gore matimuna.
c'est la France. C'est quoi ça, ma sida? Il a fait ça, moi, en aïe. 11 ans de galère que tu vas faire vivre. 11 ans de galère. Bon, si ma boîte vidéo, c'est pour ta sida en live, ma 19h, 19h30, 20h. Appuyez sur la cloche de notification. N'oubliez pas, abonnez-vous. Appuyez sur la cloche. Abonnez-vous, appuyez sur la cloche de notification parce que quand on est en live, bonjour, la notification avant, beaucoup taper avant pour que s'il savent que Dieu vous bénisse à partir de 18h30, 19h, 18h30, 19h ou 17h30. Bonjour, appuyez sur la cloche, vous avez battu la vidéo à tenter. Bana Mama Africa Number One TV officiel Nabino Yangoyo. Omoni okomi na majuscule omona logo oyo omoni okomi siko Africa TV number 1 1 officiel ngozela nanu kobosa na tende ko cliquer awa nde makambu na cloche ya notification wana nde kosala kiso na kotina live to mona ni mbala moko awa pinda to chaka makambu kafu makambu pinda essentiel oya vie. Donc tozoko tana bientôt wana merci na yoyo mtozoko tana live o like déjà hein ba like na katite o like déjà libanda donc voilà batumingi batuna kato like wapi omoni soko koti na katia video ba like na katite komo sala place bachaka nombre awa o like omoni ba like ka libanda omoni video yangoyo. Tango zo kita na video na se place pa koma ka titre, o titre. Oko mona liboko o etele miwana, o etie très bien. Hein? Yango yo ana bleu. Yango nande place to lubaka ba like yona to sengaka. Neti a omoni batu ba like 65. E salinga bien, boko mona biloko o nyonso. Yango nande place to like kaka, nzambe apambola biso.